Libulu ya mutu mokolo na libulu ya mwana moke lokola koko na kati na ndako. Nzambe azoyebisa mosakoli, etala moto ozosambelela, nazosongisoka na source na ye ta oyo ozosalema. Nazomona bakofungola bakadena wana. Etala, ozotanga bakadena e, nazomona bakadena wana eza 6 e, nazomona bakadena nyonso ezofungwama, efungwama. Esitala, ozopela Molimo Santu. Nzambe azoyebisanga bakadena oyo baye nango ezalaki bakadena oyo baye kopo te bakanga bomo mpe vie succès ya ndako mobimba. Nzambe azoyebisanga mokolo mosusu, lokola mwana abotama kati na ndako awa, esengeli mwana wana atika mokili, akufa. Nazomona bakokomela nga mbula 2, 2023, 2024, baza na kati ya mabongisi po ete likambo esalema. Me lokola mwana bazose kaka na ane oyo nde bazobongisa ete mwana nakota na sankunda. Natondi Nzambe, nayebisi Nzambe ete tokosambela église mobima mpo na likambo ya mama oyo. Mpo na nini? Po ete Dorcas ntango azokufa, endimaki ete mpo bakunda ye te. Mpo na nini boboya kokunda ye? Po ete